O site ya bien o. Salut chers amis internautes, bienvenue dans votre émission Le News des Stars. Na kati ya site na bino la voix du peuple oyo ya bino Vincent Chiluizi étoile de la presse. Chers amis internautes, naza na esengo parce que nayebaka ntango émission ebandaka à travers le monde bosanganaka parce que émission ya kitoko ebandi. Chers amis internautes, je pense que boyebi que Vincent Chiluizi bozomonaka naza na avenue Oshwe na nsima na nga Kofi Central na Saint James, na Saint James Hall. Donc bureau balobi salle spectacle ya Koffi Olomide asali biso na kati ya mboka yango oyo, c'est-à-dire tous les artistes musiciens babengami koya kobetaka ba concert na bango awa na kati ya Saint James Kofi Central. Donc salle spectacle eza awa. Mais bon, tout nanga mais Vincent oyo sala promotion ya salle oyo to nini. Non, cher ami internaute, naza na invité moko, c'est-à-dire na ndo legala kaka ndenge mosala esengaka biso, toyaki na programme osala émission te, mais tokutani na actualité esengi ke faut to informer bino. Biso tozalaka wana toujours mpona koinformer bino. Cher ami internaute, naza na invité moko oyo na oyo amene émission oyo, bato ebele bakokamwa parce que boyebi makambo ezoleka na musique na biso na minute oyo, boyebi makambo ezoleka na minute oyo, mais tokopanza poke bien après entrée juste ya invité na nga. Donc nakosenga na invité na nga, invité na ngai oyo nayambi lelo liboso ya Kofi Central abima déjà. Donc cher ami internaute, invité na biso yeyo oyo biso toyebi tant que molobeli ya Koffi Olomide, Kouatra Kourama, na nkombo ya Merveille Rambo, ye nayambi na émission na biso lelo. Bonjour Merveille. Bonjour mon frère, bonjour na bato so bakolanda ngai. Donc bambote lisusu na minute oyo namoni déjà monde entier tombé. Donc pour exclusivité, donc première mutu nasala na interview oyo. Donc je signale d'abord la présence de Grand Mopao à Kinshasa. Ah, toza na Saint James Park. Ouais, yango moni nga na ye na maison na biso, donc ndule ezali. Donc voilà donc. Voilà. Ndule ezali lelo. Donc bandeko tu otala biso parce que émission tosala yango lelo dimanche, bototala yango mpe kaka lelo mpe dimanche. Donc boya, ndule eza na pokwa lelo awa avec le star des stars Koffi Olomide. Apesi biso rendez-vous lelo, 20 $ kaka, oyoki musique na yo na elengi nyonso. Mon frère, sango ya liboso, toyebi ke Merveille Rambo, il a été suspendu, mais tomoni yo awa, tolingi toyeba d'abord suspension esili to suspension eza na Ouais, tout d'abord, merci. Hein, armé, béton armé. Le Quadra Koraman, DJ Mopao, ndenge enlevé mesure wana, bato bakanisaka ngo lokola ndoto. J'ai été frappé, sûrement bien frappé. Pas papa, pour nasalaki mbeba, donc irresponsabilité répétée et non autorisation des émissions de net. Donc émission ya internet oyo. So na explicité na bato yalaki ke parfois nge tant que l'un des généraux ya Quartier Latin, général Bediago que je suis. Tout d'abord, je suis porte-parole de Koffi. Sikoyo nga na mikomisaki na sens ke soki moto atake na ye mamo na répondre sans ke na porte parole ya grand prêtre Quadra, po parce que moni aza icône, aza makambo, ye aza na ntango olanda makambo mosusu te. Donc nasalaki yango, nandosala yango pa bolingo ya kotala kaka ke mutu moko boye aza azovalue grandeur ya patron na nga te, mais azodéconner. Donc voilà, donc pendant que quelquefois le silence corrige mieux que le conseil, donc il fallait pas na répondre. Yango moni patron na nga azalaki dur, ben, plutôt azalaki un peu trop dur vis-à-vis. Trop dur, non, pas trop dur, azalaki émi te na makambo na bando oloba na makambo na ndoza mpo nazoporte parole na ye te. Justement, frappaki ngai, bato tu bomonaki monde entier. Ebiliso yango ezalaki monde entier, fallait kende bongo mopepe, bato baleli leli, baleli bamisu, baye na banini oyo oh ya kozwa. Donc voilà quoi, donc lelo naza na Barumeur moko etambolaki parce que tozwi yo moko lelo na émission. Avant tokota mpena makambo etali suspension na tokota yango mpena na détail nde bato baosela na minute oyo, barumeur moko etambolaki kokende Wenge BCBG, okende oluka, okende obeta porte na Wenge BCBG. Non, nakendaki epai moko te. Non, en tout cas tomonaki me bapublication na internet ke Merveille Rambo ake BCBG. Non, nakendaki epai moko te. Na kati ya Wenge na pale. Na nga naza mikolo bakobenga nga l'homme selon son cœur, donc l'homme selon le cœur de son boss, l'homme selon le cœur de Quadra Koraman. Ngai donc nga na ndeni naza moto oyo Nazalaka manie selon ndenge Quadre alingeli na motema na ye. Donc voilà. Olingaka kozala manie ndenge Quadre alingeli. Soki tolandi Merveille Rambo bien, toyebi ke eza na guerre moko se passaki entre yo, entre bino na ngambo ya Zakari Bababaswe. C'est-à-dire, il y a eu côté na bino, il y avait toi qui représente, qui venait expliquer bamakambo ndenge mi ezoleka, et na ngambo mpe ya Zakari, il y avait Ken Piana oyo aza confrère na biso, abandaki koya mpe koréagir par rapport à bapropos na bino. Mais lelo, je sais pas si tu as appris que Ken Piana aza na prison Makala. Au moment où nous parlons, Ken aza na prison Makala parce que amekaki mpe kolekisa mokie, amekaki mpe oyo babengaka atteinte ya personnalité ya Kofi Olomide. Mais soki tozongi mpe na ngambu na bino, bino mpe na ngambu na bino mpe, bobandaki mpe koattaquer mpe Zakari. À l'occurrence, yo mpe obandaki kodéborder mpe moke. Bato mpo to babike yo mpe odébordaki, mais pourquoi ekomi ntina niveau wana ya kokangisa Ken Piana, alors que yo mpe na ngambu na bino débordaki, mais Zakari aportaki yo plainte te? Non, tout d'abord, moi je dirais que ngai, j'ai été frappé. Expliquez déjà cause. Donc, irresponsabilité répétée et en plus non-autorisation des émissions de net sur Internet, donc des émissions sur Internet. Donc voilà, je n'ai rien à dire. J'ai été frappé, nazongi, comme nazongi sikoyo, bor na biso pe bimi déjà, ba DVD, là c'est monde entier ba là. Tout d'abord, on peut ça merci, merci émission bato zanga rigueur teza plus na ça merci na bino ba fano à Quartier Latin pour moni na comprendre que bato ba na bolingo, bato ba reconnaître que qui était le général Bediago. Basepeli mbala moleka Quadra Kuraman po mona loba yango maintes fois. Moto ayebi ngai, moto ayebi mpasi na nga plus ezalaka Kofi Olomide, parce que ayebi place azwa ngai. Kofi ayebi qui je suis, rond-point. Donc parfois yango omonaki lere alobaki j'ai frappé, aza porte parole na ngai, mais aza lokola aza mwana na ngai. Yango omonaki parole wana, comprendre, parce que moi je suis le fils, donc je suis l'homme selon le cœur de Quadra. Oyebi que explicité na vide bafere. Donc naopesa bino monde entier, mpo ngai nazalaki kaka na pisi na bato bazobenga nga: "Oh Merveille, comment tu vas, Merveille?" Donc merci na basoutien na bino, merci na bakofifile, merci na batutu. Donc cette fois-ci, c'est avec beaucoup d'intelligence et surtout de sagesse. Voilà. Donc, voilà. Cette fois-ci, c'est avec beaucoup d'intelligence et beaucoup de sagesse. Dans le temps, Merveille Ramouanoloba, la émission, a ouvert la parole. Mais moi, que jusque-là, vous avez eu à tenir des propos ya mabe contre Zakari Baba. C'est de la même manière que Kofi Olomide a frappé Ken. Ozobanga peut-être que na ngambo ya Zakari pas porter plainte parce que yo pe odépassaki ba parole na ngambo ya Zakari. Parce que ozo o s'est préparé déjà que le que Zakari a porter plainte. Ndenge Kofi asali pa Ken Pia. Tout d'abord, c'est vous qui le dites. Moi, je sais ce que je dis. Nazara na respect na bato. Na rôle ba mabe mutu te. Donc moi je répète, j'ai été frappé. Nga na uti na frappe. J'ai été frappé. C'est-à-dire babe ezalaki nango plan na bino bopréparaki, bobedaki bokotisa Ken Pia na Makala. Yango wana Kofi déjà po asauter premier, azwi yo, asuspendre, donc alongoli yo na course, batiki na Ken maillon faible, ale baniati ye. Non, eza bongo te. Ezomoni, je ne pense pas que le grand Mopao, patron ya musique ya Congo, avec tout mikolo babenge béton armé, béton armé, po asala likambo akokanisa de la façon oyo okanisi. Non, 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 Kofi aza bandenge bato balobi, donc biso toramene kaka bapropos ya Ngai nazalaki frappé. So bato balanda baémission na nga, il y avait des choses que j'ai parlé, des choses que j'ai défendu, que oyo nako défendre bongo te. Na justice te. Non, des choses que je défendais vis-à-vis de mon patron. Donc, dans une autorisation n'a été parce que moi, au moment où je te parle, tout ce que je te dis, je suis la bouche autorisée de Kofi Olomide. Donc, monoko ya ngai, maloba otuna koloba, toutes les paroles que je parle, donc ezowuta pa patron na nga. Nde nazo signaler na bato tu balingaka Kofi Olomide, bayebake awa na osho na biso na Olympia boro, soki oti na kati, bato bakota bamona. Donc tozosignaler déjà baproduction ebandi, ebandaki déjà. Donc ve na biso moke ntonga Lacoste Didier akobeta awa. Bébé J3, napesi ye mbote, fils central, bazwa ye nanu ye wana. Signons la présence de bébé J3 au sein du Quartier Latin. Caméraman, zwana bébé J3 ye wana, fils central ye wana na Quartier Latin. Babi mikolo akomi, atiki mama, akomi musicien ya Quartier Latin. Nde tozwaki nouvelle. Non. Tozwaki nouvelle ke atie nano makambo ya ndolo ene mopanzi, akomi nanu musicien ya Quartier Latin ya Kofi Olomide. Biso nouvelle tozwaki yango wana, mpi tokaki na monoko ne moko. Oui, aza musicien lokola bamusicien nyonso ya Quartier Latin. Eza aura, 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 aura oyo Nzambe apesi ye. Donc Azwa mayele, azwa nini pa Koffi Olomide. Yango moni aye, aye oluka mosala. Donc Koffi mpe azwi ye mpo aza na qualité, aza na travail. Po moni Koffi, chez le Quadra Koraman, il n'y a pas de faible. Bato baprestaka, baa bato baza baélu. Donc voilà, dans ce sens là je donc, tiens encore donc si tu comprends le message na biso, message profond, message fort toza nango lelo eza que toannonce levé, donc tozo annoncer levé ya suspension ya Merveille Rambo na kati ya Quartier na. Merveille Rambo azongi mosala na ye. Alobi ke cette fois-ci abanda kocontrôler balanga bamona ye pour que adéroute te, atikala kaka molobeli ya Koffi Olomide. Oyo Koffi atindi ye aloba, yango akoloba. Merveille Rambo, dans ozota te parce que émission faut tokota yango kaka lelo. Donc ezalaki plus important mpona biso to annonce bato retour na yo na Quartier Latin. Nayebi te, un mot na bafani tout ya Quartier Latin, un mot na bato tout balingaka, et puis quelques dédicaces na bato batali biso. Tout d'abord, je dirais merci, merci infiniment au DJ Quadra, mon patron, parce qu'il a crié à moi. Ayebi force na nga, soki andima ngai, pourquoi pas bino bato bolingaka, bolinga ngai. Merci mpe lokwa bolingaka ngai déjà. Donc par là, je tiens à signaler déjà merci na bato basoutenir nga, commençant par le président Tuturoba, hein, le président Tuturoba, avec beaucoup d'intelligence et sagesse oyo atransmettre ngai cette fois-ci. Voilà quoi, donc président Tuturoba, sans oublier mon vieux, mon vieux, mon vieux de cœur, yaza vrai mbila, vrai soldat, atimba na ntongo, Sandra Kazadi, lisasi lisasi, Sandra Kazadi. Sans oublier moto asimbi internet Kofi Central, donc il s'appelle Angelo Central, Angelo Bafer, baser na biso bazali na mwana mvwama. Sikoyo nazongi sikoyo na bato na nga, bavrai mbila. So na bi bavrai mbila, yaloka bavrai soldat, comprendre. So na bandi na mwasi avec beaucoup de respect, napesi mbote na mama Rifa na London. Ye mpe aplaidaki mpona ka ya mwana na ye. Mama Rifa, merci. Les Olomide tout, merci. Napesi susu mbote, mbote plus donc na grand prêtre de prêtre, Junior Mundele Nzagomba, Nzamba forme, Junior Mundele Nzamba forme, napesi yo mbote ebele. Napesi mbote na grand prêtre de prêtre Raoul Machuke en direct de Tokyo, Idriss le grand Canadien. Bato bazalaka nanga ntina suka eza bino. Donc bato tu napesi bakofifili, bakofiyete. Donc le général Bediago avec et de retour. Ozobanga, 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 tozobanga te lelo so Zakaria ba porto. Le général Bediago et avec et de retour avec sagesse et intelligence. De retour avec sagesse et intelligence, mais makambo osalaki nsima so ezalaka porto plainte, ozobanga, tozobanga. Je signale la présence de grands, grands stratèges, hein, le président Nadi, il y a un meilleur clubber au monde. Real de Madrid, Nadi asimbi makambo, asimbi Oshwe, le direcap na biso ya, hein, otali makambo. Faut répondre aux questions na te. Donc pour bien en finir, na pesi batutu mbote, sans oublier Roger de Montfleury le piscinier. Bas Muchiribara azali awa, Muchiribara, Bas Muchiribara. Donc batutu balingaka grand prêtre Quadra, bambote ebele. Merci. Mais à tout à l'heure, donc à tozala moi, donc na soir à partir de 18h, 17h déjà, place oyo eza inondé, barbecue et plutôt le DJ Quadra, Saint James Show. Donc voilà, bato baya lelo, le DJ Quadra à live. Donc tosala barbecue, baotumba babiloko nyonso awa. Bato na biso balingaka biso baya ebele. Donc voilà, je suis de retour, bo comprendre. Donc je suis epesa numéro ya téléphone mpona bato peut-être babungisaki. Non, opesa te. Bato bayebi, bayebi, baa na numéro nga na bato bafidèle, bato oyo baprésident Tuturo ba nabosani ve nanga Rodolphe Tumba, je t'oublierai jamais, mon vieux, c'est l'ingratitude. Jacques Malulu aprêté nga, ve nanga Sandra Gazada asimbaki nga bamain forte quoi, baprêté nga bamain forte. Donc bato tu balingaka grand prêtre quoi. Merci, merci, merci Merveille Rambo, merci na bandeko tout botali biso. C'était ça l'information. Biso tozalaka na mpona koinformer, donc toinformer bino que Merveille Rambo azongini mosala na ye. Biso nyonso toyebi ce qui s'est passé entre Koffi Olomide, Zakari, après que tomonaki Ken Piana s'est retrouvé na makala parce qu'il aportaki atteinte à personnalité ya Koffi Olomide na ngambu ya Koffi. Déjà avant, asuspendaki déjà Merveille Rambo, et lelo tozwi nouvelle, lelo dimanche, ye moko ainformé bino que suspension eza levée. Nous, nous sommes là que pour informer. Donc etikali eza na ngambo na bino, mais topesi bato watala biso na kini rendez-vous lelo na 18h, boya barbecue avec Koffi Olomide, star des stars, awa na Saint James. Bisengo eza makasi lelo, boya, boya ebele. Napesi mbote na bandeko tu botali biso à travers le monde, plus précisément na Facile à garer, la sucre poupée Barbie, la métallique, Mama Bonheur na kati ya Angleterre, yo yebi. Et puis merci na Parous Esayo, cameraman assuré, asimbelaki biso bilili. Tomonani prochainement na le News Esa, puis na différents programmes na site na bino, La Voix du Peuple. Merci, bye.